Je suis toujours le défenseur de Ferre Gola. Nga nde ntango ekomaka mambo eyindi, nga nde nayaka. Omoni na ye wapi? Bango bakimi ti baya kosala chachachacha yango na bawhatsapp yango nde na batiktok. Bamonaki bango ezala te, ezalaka ngambu na koyeya mpo na bandako ya bato. Natiaka sani te, nasengaka te, napalpitaka te. So ndako na biso tolambi thomson na supu, namoni kuna soso ale, nakomi na nga moto ya ndako wana, esimbaka te. Mikolo te koleka, tomoni Muzeki Ndingo à l'attaque, attaqué Didier Lacoste, mais bino mpe bovanda kimia. Mais lelo ekomi mambawata, tozomona Muzeki Ndingo te. Bobombi ye, babimisi yo to nini? Celui qui voit le mal de loin, qui ne dénonce pas, c'est un complice. Eloko elobi ebele, ocomprendre? Biso otangi classe, elobi ebele eloko oyo. Donc bagaulois 2022, bagaulois 2019, bagaulois 2023, bagaulois concert, botala makambo omona. Nga na yaya na oloba esu te, mais omoka nde waka double double nde mpe bakomi okóma double double. Alobaki chachachacha yango mu wana ezongeli ye te. Oyo Kisasa, ngai mwana Matonge, nakoma réside na Bandala, nafandisi Kisasa kimia. Kotala Alextine wana, soki Alextine wana kozala pede eza mpasi, esali mpasi ntina nsima, mais ezomata ntina motu. Mpasi ebandaki na nsima, mais ekomi na motu. Alextine, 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 nabengi yo combien de fois? Trois fois. Alextine, Alextine, soki otie tembe na oyebisa yo mobali na yo, so osali ka foin, oye lisusu koclasher ka Vensoni, naotanga koma mobali na yo mpe naoyebisa makambo osalaka. Dabino omona bato bakizingi kotala mpe se bamboka tie moko boye, kolanda ye bien. Soki ozali ye na mokokoli pene, omonaka aza ni mboka tie. Lelo mpe na ngai nalingi na ngai te kosola na makambo bamboka tie. Alexi mboka tie. Se mboka tie, komona nde bavideo na bongo eza awa, bavideo ezali travail na ye. Donc ozomonake moseka afongama liboso, aza moseka, mais na nsima kuna donc wau na wau. Donc Alextine, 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 na otanga komo mobali na okala mingi te, ocomprend? Oyo ofanda na adeba, moto asola masuba, asokoli na nsima na ye te, ayeboye abosaka te. Donc oyeba talalaki wapi, alamuki wapi, bilamba binsekwa. Yebi pourquoi eloko oyo ayinela biso? Eloko nini? Ferre Gola akabela pantola Gucci na mela soi jour yango, loba ya boye ekomi culotte 750 €. Vi alakisanga yango ame petit oyo nde nini, bacollection madiswa bana petit oyo aza boye ndenge nini? Pantola Gucci fai napesa yo kutu, obundelaka makambo etali. Bapesa ye. Akekata yango culotte, nayebi te soki azalaki na poule bwasero baoswana nani lianza. Donc ali komona te lianza na nouveau culotte, sa topesi ye pièce ayoja okata mpenza, azokata leçon, azokata na bakaleçon. Donc ye kaka lianza, donc ye kaka guerre ne kaka na lianza. Donc emo sikoyo eloko asiliki mpo amonaki lianza na kati ya concert ya Amérique, yango eloko esali ye pasi ya bi moto otoka na guerre na ye. Sikoyo oyebisa ngai soki la fouine, soki nini, nayebi bango te. La team Wata. Eza na eloko nini? Orchestre ya Héritier Watanabe. Ah, ezalaka nde kombo la fouine. Ah, lobaka ye moko mokolo eloko aye expliquer makambo oyo asala. Soki osie ti kofinga etabe te to koyina nzela wana te. Nani sikoyo aseta? Soki osie ti mokolo mpe asietaka, akweyaka te. Balobaka: "Ah, oza en chance, oza en chance." Ata okuti ye na se, "Ah, oza en chance, telema." Ah, olingi okokweya mabe, mais ata okuti ye na se, topesaki da chance ke osietaki, okweyaki, totomboli yo mpo oza leki ya Wenge, totomboli yo, yaka. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Chaud, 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 chaud. Émission lelo tokopesa chaud. Anga miziki, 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 bisika ezomema biso miziki. Nayokaka sentiment so naa na bato ya miziki, so tosala makambo ya miziki, nga esalaka nga bien. Miziki eza goût. Bato babeta miziki kaka barataka. Donc bato babeta musique kaka barataka, franchement barataka. Topesa show, tolala na biso na lo. Un grand merci na bato to balandaka biso. Bocontinue toujours kos'abonner na chaîne na bino moko bolingaka mingi. Un grand merci na Awa Chibasu, namoni présence na awa, Jansil Honda ya Mpaka, leader Popi, je te salue. Berlive Ngametu, napesi yo mbote. Pourquoi pas na général manager Clovis Fimpa, motema ya mama Doris Fimpa, napesi yo mpena bambote ebele. Berlive Ngamete Ngamentiu, nayebi mamini okosala se ya kopola, se ya kobeba, se beba, se mabe, napesi yo mbote. Pourquoi pas na Mayatumwa Maya Moto, le seul griffe du moment, na kolata yango kaka na loma, na kolata yango na nko. Et puis tozelaka sortie officielle ya griffe il y a pas longtemps. Je suis pas seul sur le plateau, na wana madeso ya bana oyo aye mpena neti mpo nayebi te soki pa effacer le tableau, soki pasala ndenge nini, tokoyeba oka lelo mpo yeba babenge Maris, ye moko aexpliquer biso. Nayebi te, Berli, fongolelanga déjà invité na nga, bato bamona. Bonjour madeso ya bana. Ouais, bonjour na yo Zeis. Donc yo namonaka yo vraiment, mayele na yo na mayele na nga ebalanaka mwa ndambo. Madeso ya bana ye yo soso bakinois 49 20 pays na makambo ya bilamba, papa ya bana ebele, l'aîné de la famille. L'aîné de la famille lisusu? L'aîné de la famille, nga mpe na ye l'aîné de la famille. L'aîné de la famille lisusu nde nini? Exista avant bagolwa bazala, moto ya yambo. Yo oza bataringi? Nakoma bataringi, nga su gaulois te, mpo mapeke epola déjà na bagrade. Babenganga mawins, babenganga contrôleur, babenganga nyonso. Yango mo lelo bazache babimi, ozo comprendre? Donc bazache babimaki, ezalaki mpona un petit fête. La fête a déjà pris fin, donc moto na moto azongi na département na ye. Yango moni sikoyo na ye lisusu atake yaya ya baleki, na ya kolimbola lisolo ya miziki na bisengo oyo ya stade oyo, makambo topesaki na Pullman, topesi na kati ya Stade de Martyr. Donc eza lokola nzungu ebandaki kotengama, ekomaki donc eloko moko boye ya kosakanela. Justement tobongisi yango, epesi na président na biso Fatshi moko atombolo posa lisusu ya kosala Fatshi Coupe, po amonaki niveau ya ba plein oyo tobetaki wana. Donc nulle part ailleurs. Soki ozomona papa mokolo lokola ave Werrason, apesi ye mbote, aye na liste, améliorer liste. Place to bana omona les premiers, les deux, les trois, non, moto wana aza sikoyo les trois, ozo comprendre? Donc moto wana les trois, atie bango na troisième place. Donc atie Ferre Gola na troisième place, mpo tozolandela baplein par rapport ya moi mpe komona ntimba na nzuzi bazongi ndako moko, cukuma na cukuri bazongi, mpo ezalaki na baconcert moko elekaki awa, omona ntimba na nzuzi bayaki stade, mais ntimba atikala ye moko, nzuzi azalaka te. Okomona omba bayaki na Shako, Shako atikala, omba atikala, Shako abunga, omba atikala ye moko. Wana sikoyo elingi eloba nini, omba, ntimba na nzuzi? Par rapport à bagénocide oyo tomonaki sasa, toza bakinois, toumeli na kati ya mboka, toleki mopepe trop. J'en suis oyo ndo ayebi makambo na osolola. Donc tomonaka baconcert mosusu bakendaki cukume cukuri, mais cukuma atikala ye moko, cukuri donc porté disparu. Ntimba na nzuzi bayaki concert, ntimba atikala ye moko, nzuzi amonanaka te. Omba na Shako bayaki mpe, mais omba amonanaka, Shako amonanaka te. Mais biso na se ya moi wana, osentir mpena ke tomoni lemba ya artiste, bilamba ya bana mibali, tomoni ke non, chapeau alongolaki ekopesa na mwasi te, to aye mpe na mwana na ye te. Donc ayeki kaka na micro na ye, azokanga yango lokola communion, alingi te apesa yango na bato, ozo comprendre? Ayembi mpe bandeko na ye oyo bazalaki na ye, oyo bayebi histoire, mpo na kati ya palin tozangaka baennemi te, po Joseph bato batekaki eza bandeko na ye. Donc na kati ya palais tozangaka baennemi te. Donc c'est pour cela ntango Ferre Gola apesi le meilleur, oyo bazalaki na bapalin baye mbangu mbangu mpo bakɔta na kati ya histoire oyo, po eza bahistoire moko tokozanga yango te. Donc ya bahistoire moko boye lokola Jésus ntango abandaki kobikisa bato na Galilea, bato mosusu bazwaka, basimbaka kaka tunique na ye, abongi, alamusaka balazare. Ndenge lelo nalamusa basapeur ebele na cope na ngai oyo ya baFerre Gola. Yo lamusa basaper? Nalamusa basaper, mpo bato bayebaka ke Ferre Gola akabaka te, mais lelo bakomi na bajeep, lelo bakomi na baactualité, lelo babandeli bango. Donc Lazare sort. Donc ngai mpe Jésus nalamusa bango, yango mo lelo suna ye kolamusa. Ata bakomi faible na olamusaka kaka. Mais nasi biso tu touti kolanda bapropos ya chef Mishka, oyo aza chef ya la team Wata, ndenge nini asololi par rapport mpe ya concert na bino. Bozoloba biso toyebaki te ke ezalaki lipama te kofele. Chef adévoile bamakambo mosusu par rapport a wana. Yo olobi nini? Chef ya? Ya la team Wata. Ya? Ya la team Wata. Papa, mokolo lokola nga boye, mokolo lokola nga nasukoli mai na ntongo, saira natiki mpe mbongo naya kosolola masolo moko boye ya la fouine. Soki la fouine, hein, papa, totika mikoloko, tolukaka mpe bopesa biso mpe valeur na biso. Ferre Gola yembaka na franc congolais, yaya, hein? Soki Micheline, soki nani, nayebi ye te. Micheline, nga ntango naosala succès na mboka oyo, koluka salaire, madeso ya bana 49 pays, ebike nga naleki na bamisie mosusu na bagaz na mboka oyo. So mpena tozongi, ntango nga naobeta 4 minutes, nazwa appel na Madagascar, nayeba te nakoyamba yango ndenge nini, Baobenga ngai ntina na Babangladesh, baobenga ngai mpo bafélicité ngai. Sikoyo oyo oyebisa ngai soki la fouine, soki nini, nayebi bango te. Te, la team Wata. Eza na eloko nini? Orchestre ya Héritier Watanabe. Ah, ezalaka nde kombo la fouine. Ah, lobaka ye moko mokolo eloko aye explique makambo oyo asala. Soki osie ti kofinga etabe te to koyina nzela wana te. Nani sikoyo asietaki? Soki osie ti mokolo mpe asietaka, akweyaka te. Balobaka: "Ah, oza en chance, oza en chance." Ata okuti ye na se, "Ah, oza en chance, telema." Ah, olingi okokweya mabe, mais ata okuti ye na se, topesaki da chance ke osietaki, okweyaki, totomboli yo mpo oza leki ya Wenge, totomboli yo, yaka, telema, bunda, garde. Apesaki chance. Garde bandi na yo. Omoni motu mosusu na bitumba, so na abundi te, baopekisa yo, babi te, tika yaya kobeta yo. Omokaka: "Ah, yaya, yaya koli." Nzoka yaya aka na eloko moko boye, yaya na pouvoir ancestral. Tomonaki ya bato bakendaki avant babeta stade, liloba ekomaki kuna, bamela jus mabe, bapakola bamafuta mabe, bakanga bafoto mabe. Gola akendaki ne liloba te. Vekonde, omonaki ya Gola na ndako na yo, ayaki na ye te. Aconcentreki mosala na ye, abi aya musicien, garde en haut, garde en haut kaka, garde en haut. Ayaki kaka na garde, babeti koto, atali, aseki, babeti koto, atali, aseki. Yo ozalaki, tozalaki no wana na babalance. Yo mona ye, makambo elekelaki biso, mais encore azalaki na but lucratif ya kolonga makambo oyo ye alaka biso, akosaka biso te. Yango omoni pasteur Moïse Mbi ayembaka nzembo mo akosi ngai te, asaleli nga ngolu. Donc ocomprendre ke akosaki biso te, apesi ka le meilleur. Tala lelo nde topemi, bandala ekomi kimia, ekomosolaka masolo ya barin, ocomprendre? Donc ekomosola nango ka masolo ya barin. Na Bandala. Eh. Bakoma na kimia. So bamoni ngaka félicitation, bamoni ngaka félicitation, félicitation. Toluka babiloko ya bongo avant bala fouine boya kosola, fo boyamba na bafélicitation. So boza na bafélicitation te, bowana badésolation, makambo wana biso okokota te. Ndeti nga papa ya bana boye, madeso ya bana, naleki bamise ebele ya la fouine wana na kati ya makambo etali. Ah, ndeti Micheline wana. Mishka. Micheline, c'est Micheline, bakombo ba Mich, hein, omona ngo te? Anacle baza na groupe wana. Ah. Anacle. Wambili ya bele. Nani? Wambili ya bele pampamba, kotangelanga na kokombwa bana wana ti. Pardon, nga na ye nasolola bolamu oyo Ferre Gola azopesa par rapport ya makambo asali, adéfendre biso, abeti stade moko ya bien mpe mwana mokie azongi na car na Braza. Lelo bato baozwa lisusu taxi na Braza te. So petit bébé Gola alikani kaka boye, amenez moi bato bakoti na car, ao aider bato par rapport à population Brazzaville. Omoni ke artiste na biso azopromouvoir jeunesse montante, ozo comprend? Donc ngaka makambo balafwini wana, ngai mpenza te, mpo ntango biso toyembaka, ntango Ferre Gola asalaka makambo, ntango bashikito babimaka, bamicheline wana, nayebi te soki azali kosokola bacaleçon place nini, soki azalaki mpe joueur, soki azalaki nano naka nanga nano aye te. Po kotala ye bien, c'est un villageois. Soki azalaki ata kino na ngai, nalanda ye, mais soki kotala ye bien, auti mboka. Nga mpena mambo bato bamboka te, nasara yango te. Aza na mboka te. Nga mpena so olingi oswaka nanga, aza kinois, okumbaka tsobobo na 20 mai, obetaka sili kotia baaveugle koto, aveugle koto, aveugle, okumbaka litaka, okendaka na Kamanyola, okotaka obuka madame na mama Ngebi, omonaka théâtre de chez nous, baobangisa bana mingi, tobanga. Ah, batika ko nga na kinois, nga solaka na bamboka te te. Micheline, botinda motu mosusu, la fouine, bochange, boluka mpena kinois oyo afanda, bwasoka lwanga. Oyo akoya solo alola nga. Mikolo yo te koleka, tomoni Muzeki Ndingu alataka take Didier Lacoste, mais bino mpe bovanda kimia. Mais lelo ekomi mamba wata, tozomona Muzeki Ndingu te, bobombi ye, babimisi yo to ndeni? Celui qui voit le mal de loin, qui ne dénonce pas, c'est un complice. Eloko elobi ebele. Ocomprendre? Biso otangi classe. Elobi ebele eloko oyo. Donc Bagaulois 2022, Bagaulois 2019, Bagaulois 2023, Bagaulois concert, botala makambo omona. Nga na ya na oloba esu te. Mais omoka nde waka double double, nde mpe bakomi okoma double double. Alobaki cha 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 chango. Wana ezongeli ye te. Oyo Kisasa. Ngai mwana Matonge, nakoma réside na Bandala, nafandisi Kisasa kimia. Kisasa kimia, tobeti concert na biso eleki kitoko. Nde eza boye na ntango nde naza boye. Ngai nde natikali, donc je suis toujours le défenseur de Ferre Gola. Ngai nde ntango ekomaka mambo eyindi, ngai nde nayaka. Omo nde na ye wapi bango bakimi ti baya kosala chachachacha yango na baWhatsApp, yango nde ya baTikTok bamonaki bango. Ezala te, ezalaka ngambu na koya mpo na bandako ya bato natiaka sani te, nasengaka te, napalpitaka te. So ndako na biso tolambi thomson na supu, namoni kuna soso ali, nakomi na nga moto ya ndako wana, esimbaka te. Nazala lokoso te de nature. Natangi na bainternat, nakendaka na ration. So vacances esili, nazongaka, nazwi su ration, nake nango. Ozwaka temps otala émission ya Fifi Siwa yaki lelo? Ah, natika ye mpe mwa kala, mais na nakóma na nga mpe na bachaîne différente neti awa nazalaka na nga lese petite sœur wana mpena kotala chaîne na ye, mpena nazwaka mpena esu mpena tante. Parce que Werrason, tozonga na dossier ya Fifi Siwa, Werrason apesi liste nde outi olobaka améliorer liste ya bato babeta Stade de Martyr. Atake mokolo ye nde abanda, mais tomoni Alexis Wetch abimi acontredire yango mpe atake Werrason. Bato mosusu balobi ke stade ya liboso eza oyo ya mbongo, bato basomba babillet eza ya Fally, ya Wera na Ferre Gola eza bastade ofele. Yo en tant que Gaulois bataringi, oloba nini se wana? Soki oloba te, tobengi mpe Muzeki ndenge ya koloba. Omoni eloko mosusu, moto soki da balie seki ndoki na age yaki mokolo, ekomaka siko ekomisaka bango kizengi. Kotala Alextine wana, soki Alextine wana, kozala pédé eza mpasi, esali mpasi ntina nsima, mais ezomata ntina motu. Mpasi ebandaki na nsima, mais ekomi na motu. Alextine, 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 nabengi yo combien de fois? Trois fois. Alextine, Alextine, soki otie tembe na oyebisa yo mobali na yo, so osali ka foin, oye lisusu koclashele ka Vensoni, naotanga komo mobali na yo mpe naoyebisa makambo osalaka. Da bino omona badola bakizingi kotala mpe se bamboka tie moko boye, kolanda ye bien. Soki ozali ye na mokokoli pene, omonaka aza ni mboka tie. Lelo mpe na ngai nalingi na ngai te kosola na makambo bamboka tie. Alexis mboka tie. Se mboka tie, komona nde bavideo na bango eza awa, bavideo ezali travail na ye. Donc ozomonake moseka afongama liboso, aza moseka, mais na nsima kuna donc wau na wau. Donc Alextine, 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 na otanga komo mobali na okala mingi te. Nayebi eloko oyo ya kosala na Bandal, na métro ti na babababar oyo ya babaviber. Nayebi ye. Alexis. Alextine, c'est un pédé ambulant. Pédé ambulant, c'est-à-dire quoi, pédé ambulant? Libata rouge ya mibali, donc bazwakazwakazwaka ye kaka, ateki awa, ateki, ateki awa, ateki awa, kaleso pete. Parce que mpona bato bacontredire Werrason, balobi ke non, stade ye akomi nani mpo aclasse, akomi nani ye moko abeta stade ofele? Te, ye omoni mpe ntango Wera abetaki na bane wana, Alestine ye mosu azalaki na village, ayebaki makambo te. Bango baye kokuta actualité ya musique ndenge baWhatsApp eya po série wana yayaka nango na baTikTok te, yaka na baréseaux sociaux te. Fo ya nde victoire. Yaka nde victoire, mona nde, somba nde, yoka nde, ocomprendre? Mpe ezalaka na centre mpe na katikati loa na centre mpena. Donc osanti oza na place to komonaka oyo te, kuna etondi te. Donc osanti mpena ke bafourmi nde. Parce que moto abongo soki aza champion du monde, yo mona da Chris Benoit akomokanela Goldberg, ata akangaka bor na ye wana, akokanela Goldberg te mpo akobeta ye. Nde Wera aza lelo na makambo ya miziki oyo, so olingo Chris Benoit okanela Goldberg. Jamais. Mpe soso ata asimbikisa bolingo, mpese ata asimbikisa bolingo, jamais akodraguer soso. Eza loa momo mambo baolukela mpo na Wera wana. Donc nazoloba, mwasi abotaka na caleçon te. Donc kuti ke kuti, tokotia bino na bisika na bino, kipede na bino yango booluka, torevese bino mpe torabaisser bino lisusu, tofaire chier bino mpe tonégliger bino, bokozala ridiculisé. Mpo nga na ridiculiser bino, nga asalisaka bino bajite na bandako na bino, nayaka te, barêve na bino omonaka nga te, nayembelaka bino te, nga ayembaka te, nakumisaka bikumisa kumisa te. Taka nalobaka, Ferre Gola soki atiki koyemba, nga nakomi nanga kokumisa bato ya fanfare, mpo nayebi bamusicien, baje bozalaka, baje bosalaka bato, nga nayebi bino. Pension na nga na kozwa na maboko na bino te, bokomona. Ozwa na maboko banani te? Pension na nga na kozwa na maboko baparlopipede te, bacharlatan moko boye balobaka loba pampam. Vincone aza mokolo yango, moni asalaki baliste wana mpo biso tokanda komona kaka, mpo mboka oyo okenda te, mapata esuka te. Moto akenda ndako akoyebi biso: ah, mboka wana so okomi, okiti na aéroport, akoasiaka ndeni, fo zela madame moko aya boye na Charlot, azwa biloko, akende boye, okokota na bureau boye, mpo aza moto amonaki ntango asali liste na ye. Nga te nakenda kotikela esaka loso kuna, vezwa saka loso, osala liste. Non, alamuki na mampata, afandi bo, akomi sikoyo, atali: ah, na ndenge nga nasalaka, namonaka papa chéri mamo bali bakotisa kuve na nga kambo. Atali sikoyo, apese yango mpe abi te, Ferre nano ye soki akoya na ye na nsima, mais Ferre nano. E papa, tosali génocide te, papa. Kozotala pa Deba oyo azalaka pa Ferre Gola, lelo akoma mpe Héritier Watanabe. Napesi yo mbote ya Deba, ndenge azotraiter Ferre Gola, akabaka te, madire ebele eloko nini okoloba mpona Adeba? Te, wana soki otali na tozongi so nsima, Ferre Gola abengaka ye oyo akotumbola nga, omona caniche na nga. Donc tozoka elwa mbwa, ntango tosombi mbwa sika, totie libanda mpe peti wana aza nde mwana moko boye, ye bautilisaka ya lwa mitendo, tobetaka mitendo keba na libulu Mario papa dadadadada. Donc aza mutu moko boye, ye bautiliser ye nano. Il dort mal, il se réveille très sale, abrosaka te. Donc nayebi te so azalaka na posa vie. Nga nayebi ye na maboke, ekoma kolekela nga mpena ofanda boye na journaliste, otie mpe bamake-up na yo, ovandi mpo ye moto okoyamba nani, Adeba, ah! Fisi wa oti oyamba ye, omonaki? Te, aza Gauloise. Nga ntango nalobaka yango, azalaka na biso te, akusaka sambla bato. Voilà les conséquences. Nga ndeti nga boye, ndeti yo nde olati propre boye, nakosolwa parfum, ocomprend? Oyo ofanda na Adeba, moto asola masuba, asokoli na nsima na ye te, aye boye, abrosaka te. Donc oyeba te alalaki wapi, alamuki wapi, bilamba binsekwa. Yebi pourquoi eloko oyo ayinela biso? Eloko nini? Ferre Gola akabela pantalon Gucci na mela soi jour yango, loba ya boye ekomi culotte 750 €. Via alakisanga yango, ame petit oyo nde nini, bacollection madiswa bana, petit oyo aza boye ndenge nini, pantalon Gucci fai napesa yo kutu, bundelaka makambo etali. Bapesa ye. Akekata yango culotte. Nayebi te soki azalaki na poule bwasero, baoswana nani lianza. Donc ali komona te lianza na nouveau culotte, sa topesi ye pièce ayo ja okata mpenza, azokata leçon, azokata na bakaleçon. Donc ye kaka lianza, donc ye kaka guerre ne kaka na lianza. Donc omoi sikoyo eloko asiliki mpo amonaki lianza na kati ya concert ya Amérique, yango eloko esali ye pasi ya bie, moto otoka na guerre na ye lianza. Petit na ngai, soki ezosimba te, landa ko eteka ata barein, teka ata rein. Petit, tika baje Ferre moninga na yo te. Omoi yo na osimba mpena bien te, mpo oza petit, opesaka nga respect, baœuvre na nga mosusu yo mpo wana yango. Petit na ngai, teka ata rein, teka rein, teka rein. Ferre camarade na yo te, yebisa moto aotinda yo, Ferre mpe camarade na ye te. Paraît-il, barenommé mosusu mpe ya mboka na biso baza mpe na banini wana mpe bakope wana. Kapu wana, barenommé ya mboka na biso. Bazala te, mais ezosala mpasi mpo nga lelo mpo naya boye na moto na nga, nasimbaki de kayas, côté au gauche kayas, côté au kayas, mpe na kotambola bongo na butu. Rien na nga eza essentiel. Donc naza nango, nakopesa mpe style wana. Bakinois mikolo mwa de mabanga, bamare de mabanga na saki, osola parfum moko boye wa Aisha Arabia, ekomi oluka elangusa mare. Kabola na bango ya gauche, ya droite, ata na nsima bokwea elongo, toya tosekuwe bino. Bozozwa mpe ta olanda DJ Abdul oyo azalaka boye na papa Hervé Ferre Gola, intense likolo azomema. Ye mpe amarula kaka ndamonaka marula apesaki le meilleur, ezolekela. Donc motu to asiliki, ye aya kosenga biso, aya kosenga. Donc omoni bato mosusu so mpena tolandela lelo atiani de père et de mère. Abdul eza kombo na biso te, apesanga kombo na ya bien. Soki mampangi, soki mampasi, yebisa ngai, nayebaka kombo na ye te. Kombo na yaka nani? Kombo na Abdul. Vrai kombo na ye? Abdul. Ah, de père et de mère te. Nga nasola no bakinois ya bolukela ye, bolukele bawaka na mosika citas do isoki, asola na ba Junior Mala Isa, asola na ba Isa Dorsi Mangi. Donc asola na ba Nitro Kaninda po par rapport po aza mpe musulman te. Komona ye na kombo ya soki anani. DJ Abdul. Mosquée nini asambelaka ye? Ku moto ya nsima, nayebi te soki moto ya nsima, est ce que PD mpe musulman alaka? Je ne pense pas. Donc wana bato moko boye, soki otali matama na ye, ozo comprendre ke beri beri kombo elandaka. Ntango matama, ozomona matama ya beri beri. Donc oza ozoluka eloko, ozoluka na vie, ezoyebana te. Eloko ozoluka na vie ezoyebana te. Donc DJ Amarula s'en charge na ye. Donc Amarula, donc balongolaka poso, baliaka ye nde DJ oyo asaka makambo na ye bien. Donc biso tokolandela kutu ye te. Donc ye mpena alala kala. Bango oyo balobaki ti baza mpe na bamakambo, balobaki Ferre soki atondisi nga, bakotambola mutakala. Soki oza na posa mutakala na oyo ndengaki ndumba, papa, etali biso te. Biso oyaka te mpo toyebisa bino omoni nde etondaki, botambolaki mutakala te. To bapede te, bino moko mitakala na bino de esambwa na baTikTok. Olanda mpe nde bamosusu baoloba neti Mignon Abraham aolobake non, Mignon Abraham aute koloba stade VIP, mama Koko, bamama Mapa. Est ce que c'est vrai, ezalaki mpe bon? Azongela ekiri na ye ya un peu de whisky mpo tosola na ye. Bazalaka mibale, ye na Jesak. Jesak kutu ase repentir, atika na ye, etikala yo na ngwasuma. Ntango obeta bière wana na omona ozwa capture pa ngam natielaki ba whisky, bolanda te, ye aza na ye. Donc omoni bato mosusu, nayebi te soki motema mabe ya Congolais bafutela yango na po crédit to na Rao Bank. Donc omoni bato mosusu nde toza boye, moto mosusu aza wana kaka mpona kocontraka makambo ya bien. Donc ye aza kaka mpona le mal. Eza bato baokangama na bango. Fouiller les mauvais compagnons, frère Patrice Ayimba, yelalola moko ebebisa malala tu. Pilote asokolaka maboko mpona evida te, ezalaka te mpona kwanga ya Lazare, mais justement amonaka yango, adenosaka ye nani oyo. Soki insecte wana Abraham, soki Abraham nkombo na ye mpe kolandela na mpena na baposa bakombo na bango. Nga nkombo na nga Francine Sakala. Gelor. Nkombo na yaka Gelor te. Bagelor abongo bazalaka te. Miss Kulbali, je te salue, namoni asala. Bagelor abongo bazalaka te, bagelor mpena ya bongo bazalaka te. Donc komona ye auti nano amona komini non. Lingwala. Na Abraham mwa Lingwala venini. Te, nayebi nda veni. Te, Lingwala na bajare bato ya bongo namona te. Soki olandi ye ere mo azobima lwa moto ya maboke, ere mo lwa moto asi déjà niati oyo alukaki. Donc oyomona kaka ke azopesa vraiment le meilleur ti abeta no ata miziki kaka ya de nini. Bapeti na nga ba DJ Di Maria bazali baobeta bamakambo na bango, abeta ata mwa miziki eyokana na mboka oyo, esala bien ke obanda kolandela vie ya bato. Yo olobaka concert ezalaki ya ofele to concert etondaki na bamama Mapa. Mama Mapa mpe aza motu, mama Mapa mpe ako ndeko ne mpe ya musicien, tu vois, akopesa ye mpe, akoofrir ye po soda etondi. Okozala na posa ya mai oyo nana kotekela mai ka mama mai wana ozoboya. Oza na posa ofume mwa cigarette po concert eza elengi, ka moto ya cigarette wana. So babiso tu toakomi bapatron na mboka, omo teke domestique akozala te. Mystique. On est arrivé vraiment à la fin de notre émission. Il y a plusieurs personnes où il y a peine que Namdutu olinga leka rapidement ba dédicace et puis dernièrement na yo po tout moni mingi batako bande bandi ne Héritier Watanabe, bato ba otakele papa Hervé na moment concert ba ata moko te. Aleki lowa Muzeki Ndingu, ye pas répondre, mais toyebi te babombi ye, babimisi yo to ndenge nini? Ndobo ya na ndobo, comprend, aza na ndobo. Omoni Muze koloba na ye nano ya lolemo mpe akoka banga mosusu te. Esengaka babiso oyo moto na oloba solo. Papa moko alinga akende mosala, aokanga cravate, aotala émission. Ah, mwana atanga so ye azaka wana mpona kofinga, donc akoexpliquer makambo mosusu te po aza moto ya baémotion. Mais parce que na moto oyo baye na ye encore azoyeba ke aza na badettes na ye na kati, mo adénonce nga GB na mataka te. Soki bango baza wana, eza na bachambre na bango, na baplace bakendaka, bakabela bango babilamba, bambongo, babisengasenga, ocomprendre, mpo mpuku akufa na biloko ya kozongela. Moto oyo to azolinga asimba esu stade oyo, tala sieta mbala moko, bato bacomprendre ke ezalaki erreur. Deuxième kosieta, bato baobaye yo. Papa, garde ka mwa eloko na wana, garde oyo ata 2000, ata 2100, tobosana na souvenir ya mabe oyo tozwa mpo na yo ya koya mbangu boye prr osieta su mabe. Mpo soki okebi te, ye mosusu bagaulois nde batiaka yo poids, mais ndoko motengama boye, Gaulois akomi na kanda ya mabe. Siko tokoyeba bato na bino so boza combien, tokoyeba bino so vous êtes combien, ocomprendre, toyeba soki baza combien. Po mikolo mpena so osakani na biso, tokolakisa bino vous êtes combien, to nombre na bino ebima, ocomprendre, nombre na bango ebima. Po tomonaki Fabrice, maestro Fabro, napesi ye mbote, papa moelon, prestation na ye ezalaki bien, tu vois, prestation na ye ezalaki bien. Donc nde eza boye, likambo ekokwela Fabrice, ayebaka biso bagola totia misu na babataringi, totia ye misu. Likambo ekwela Miel de Son, totia ye misu. Likambo ekwela Jen, totia ye misu. Likambo ekwela Stelio Scram, totia ye misu. Ebwala te. Tutuka luje ebwala te, totia bango misu, y compris na baoyo bazalaka bien na biso. Kaka likambo biso baoyo tokoma kokende ti église ya Cité Betel, ata nakoti na nga te, me mabonza na nga na panier natiaka. Mais ntango omona lelo Saisai, Hans Luzolo baza kos'en prendre na Celeo Scram oyo aza moko, peut-être atiaka mpe force na ye na bagaulois, okoloba neti nini? Réponse na okopekisa ve na yo aseka guerre na bango, to okopekisa, okobondela Hans, tobondela Saisai, babomela ve moto to ndeni? E makambo yango, est ce que papa Kwedi aswanaka na Lwambo? Papa Kwedi amekaka oze ata na Lwambo? Ve nanga sele yo ao moto aforme makambo mosusu ya maboke ya yo moko, tolobaka nyonso ezalaka théâtre te. Talaka ekoti ti papa Mboso na assemblée, omoni moto agenre na yo te. Neti nga sapeur, jamais nakoswaka na musicien, po sapeur aka mwa likolo ya musicien na ndenge ya idole yango, acomprendre. Sapeur aka mwana esprit moko boye, sapeur alingi elamba, sapeur alingi frime. Yo mpo waka siko sapeur musicien lwa papa Oyemba, on comprend. Donc justement, vie natuni yoka eloko moko: papa Kwedi to Ngalufa baswanaka na Lutumba? Babanda koswana na bango te. Donc ve benda moniama, toyemba yango da na 4 minutes, benda moniama, donc kokumba te velo tu eza ya komata te, moto tu na Kisasa lelo eza ya komata te. Balobi ke soki azwi Anse, akopesa mpena bagifle. Anse aza moto akokotie makala, akokotie makala na mboka. Te, nga naolinga kutu apesa nde Saisai gifle, Anse te. Anse aza mwa responsable, Anse azalaka mpe na biso mwa bien. Bango mibale wana. Te, asimba nde nani oyo jeune wana Mafina, soki tofina, asimba Tofina, patron makolo solo, so alongoli chaussure, atobandi mbango. Wana nani? Ta nani oyo Tofina wana, soki Saisai, soki alongoli chaussure awa, mo esaloka nde na climatiseur boye, tobandi mbango. Faut to bacache ne, ata de cache ne na zolo mpo asali te, na comprend. Donc nde eloko oyo naobeta kaka, est ce que Ngalufar atumbolaka Franco? Ezalaka te. Oyebi lelo bato ya maboke bazwa mesure de grâce. Pourquoi? Balongoli eloko bando otsa bamaquillage oyo bando se maquille, batiki yango na bato ya bar oyo bayaka kosenga bato na babar. Bamakala awa ndako. Yango eloko ekoma kosala mpe mwa poto, ekoma moto ya maboke mpe oya mpe naki maboke na ye, osanti mpe naki aolinga na maboke. Bango mpe bayaki awa, donc bato ya maboke na basi ya poto bakosa bango ntango. Moko oloba mpe na Saisai par rapport à makambo oyo. Te, nga mpe na ye mpe na ngai na ye, donc na ye eloko koloba, na ye eloko koloba te. Na koloba nde na selo oyo afinga ye kaka bien, aexpliquer ye kaka. Afinga ye kaka bien. Afinga ye kaka bien. Omoni motu da so azwi, akomi olala da likolo ya fulu. Mpo nga nde na boye, jamais nakolala likolo ya fulu seke. Nani olala likolo ya fulu? Kotonga na ndako likolo ya fulu. Donc omonake motu na yo eza double double, wachi penke bachini, chinois na Chine, chinois Chine, ocomprendre? Donc omonaka ya double double, aopesa le meilleur te par rapport à joyeux, aopesaka le faux, aopesa le meilleur te. Yo tongi ndako likolo ya fulu, mo okóma mpe koloba yo patron, mais longola ndako nao na fulu, ya kotiango mpena na ntoto oyo elobaka Babrazzaville na ntoto, bwakango na ntoto, eza sens te. Donc so eloko na kopesa sele yo scram ve na ngai, donc ekokumba bango te. Anse Luzolo, ngai na yo tokosola ngo huis clos. Yo oza masa na ngai, mais yo oyebi ndenge nini tosolaka da lisolo yango, mais ekeboye mpo wani nakosola na yo kaka kala mingi te, nakosola na yo. Donc nakozala ingrat te, madeso ya bana na bino yeyo. Rapidement mpe badédicace. Badédicace na ngai na base solide de Ferre Gola. Donc lelo mpena na ye nanga obwaka bato ebele te mpo ya bagriffe mpe nabelelaki ye, mais réaction oyebi kaka, mais nayebi ke akokóma ya bagriffe. Nabosani te Yvette Mbia Zanoti, napesi ye mbote. Mare Odette Chibambe, femme d'affaires ya Dada Mondosi, donc ya Dada Chibambe, napesi mbote na ve na nga Junior Malaisa na kati ya Yolo wana, Nzambe ya Yolo. Napesi su mbote na ngai na Filo Kigoma. Nabosani te Miss Kulibali ya biso moko ya Matonge, biso ya bana papa to wana, idéologie ya ntongo ya 6 h 4 h bapesa biso. Peto toujours. Biso korate te boye monte nde na ye lelo nabengani babiloko ya mabe na nzoto prr, nabengani oh, papa, nabengani bango tout, nabengani bango. Jansi Luwendo pa ali, nakozala so ingrat te. Namoni mare na ngai Odin Chibambe, femme d'affaires, kokaba eza éducation, kofuta niongo eza volonté. Numéro na ngai bakozwaka apa na yo, po mikolo nalingi na ngai opesa numéro te. Nabona ngai balandela ngai, bayiba ngai barein, nabombi barein na nga, donc nazokoka yango mpenza te. Namoni lisusu na kati ya libanda na Londres wana, Nesha Mpindi, pleine de grâce, kanta ya lala na kati ya mboka oyo, zemi ya bilamba, Martins Masinda, le général fils Kelele, masana ngai Richie Mobiala na kati ya Paris, ya Bestino Bilele, Chakuvuza Libula Mandefu na kati ya États-Unis, Emani Mambo, Shagi Mavoka. Nabosani te honorable na biso, tozokende na ye sikoyo mpona jeunesse montante, Ridi Mbemba l'honorable. Donc kalamu na maboko na yo, funa na maboko na yo, bana tu ya Bandal. Donc totetelaka te bacomportement. Papa Ochudi Robert Kiliba, leki ya Papa Wemba, donc ye mpe na makambo na ngai. Donc ya Cherigola mpe azopase ba bon séjour awa, napesi ye mpe mbote esika azali. Ferigola, mama Silia Aigle Jaune, nabandi na bureau na biso tu ya Kisasa, CG na ngai Boziso Simato, napesi ye mpe mbote. Napesi Pichu Botoko, DG Mpolo, bango tu baoyo balingaka nga na baoyo basaka sembla kolinga nga na nga na lela na nga bino, mpo nga naumeli bokopesa 12, nga mona bakisi 12 esali 24, yango tobeteli 24. Donc to bango na 12, nga danaka na 12, tosangisi yango pu eza mamo 24, tobeti le 24, yango pesa esor ya bongo. Donc nga na moto bokosaka ba 12 ya buzoba te, mpo nga mona ade ya 12 Ferigola. Donc apesanga ba 12, donc ntango bino boyeba te, ayebi ke wana bokoka ye te, akangama Rwankanda. Wakanda toujours. On est arrivé à la fin de notre émission. Voilà, c'était là Madeso Bana oh azu pena temps expliquer biso makambo ebele. Tomonani mikolo roya na pesi mbote na bino nyonso tu bolanda biso. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez.